Kombo na ngai Louange, naye mpona témoigner oyo Nzambe asaleli ngai na cité Bethel. Ntango nabali bato balobaki ebele, kende ngaki wana akozwa difficulté ya kobota. Ntango nakoti libala, nazalaki na baperiode na nga malamu te, nga nayebi kaka nakokangama, me nakangamaki te. Le 15 mai 2023, nabandi malade. Les jours mosusu boye, ntango nakangami na katikati ya butu ba 2 heures, bamemenga na hôpital. Ntango bamemenga na hôpital kuna bareanime nga basalika nde baminganga basalaka naye kolamuka na ba 8 heures. Nde baminganga bayeba bandi koexamine nga bandi kofina nga na libumu. Batuni ngo oza na zemi nga abi te. Nauti obala kaka kala mingi te ana nga na zemi te. Nde munganga moko ayafini nga na libumu ayoki mbuma. Ayisenga libumu oza na kyste mibale ya minene, il faut tosala opération. Nazalaki ya olala na mbetu mama na telemi nga na bi te nakoleka na opération te, naza confiance ya Nzambe ya pasteur nga nasambelaka. Ti baye kosenga nga échographie. Ntango naleki na échographie bake komona nga nazalaki na myome ya monene na kati ya libumu. Nde natuni munganga wana sur place nga bi papa sikoyo nde naza na myome boye ngai nakobota te, abisenga bino te ndenge oza na myome boye mwa ozwa zemi eza te fo nanu oleka na opération. Abisenga libo te tomoni mpe na nzela ya basi kasi mwasi azwaka zemi oza na mai moko boye wana me mai wana eza na microbe ekopermettre yo te oconcevoir. Ngai na bi jamais. Nde papa na biso amoni eleki alobi na tokeba maser batali nga babisenga bi oza nano na eloko ya malonga te me kotana so échographie azwi baappareil na bango azwi bagele batiaka na bomatiya bandi kotambusa namoni ka bandi koseka atuni ye papa oseka nini ayebisika mpe oza na zemi ya une semaine nga bi papa olobi nini ayebisika mpe oza na zemi ya une semaine nga bi papa okosi nga naza na zemi te nauti kobala ayebisika bi oui ma fille échographie yakisi koza na zemi ya une semaine me okobota na césarienne mpo place mwana bimaka nde place myome evandi alabi Nzambe opesi nga susu mwana obakisi nga susu na myome nga na kosuka wapi eloko oyaki kosala nga sikoyo makasi oyaki kotelemisa nga lisusu. Ntango naye koya puya moko ya jeudi naye komona mama moko azotémoigne azalaki na maladi ya pema. Mama na otémoigne ndenge asalaki 9 ans na maladi naye ya pema ndenge kozwa solution te, mais à partir ya puya papa asalelaki eka ya mosika ndenge asalaka mama wana abikaki navandi na kiti nayiki koyebisa Nzambe nga Nzambe mama oyo obikisi ye na maladi ya pema nga mpe bikisanga na myome naza nango. Ntango nakangi miso naomona papa longo na chere ayeti place nga nazalaki atienga liboko na lipekanisi abengi nga na kombo nanga Louange. Fongoli miso natali ye ntango naotali namona sikoyo na nsima na ye bato mo bati bilamba ya pembe ebele ayebisi nga alobi na ye mpona bikisa yo. Nga na papa okobikisa nga ndenge nini namoni oza na sizo te oza na tonga te mpo obikisa nga okobikisa nga ndenge nini myome eza na kati ya libumu na mwana. Nde mu papa ayebisi nga alobi eske oza na kondima ke okobika na pokwa lelo nayebisi papa naza na kondima abi oza na kondima nga abi atuli nga 3 fois nabi naza na kondima. Namoni papa akotisi liboko na ye na kati ya libumu na ngai ayaka akotisi place ngai nazalaki na gangi mamona kwe nabeti libumu na se. Abisinga Louange nasimbi mwana oyo aza mwana na yo nga nde nasimbi ye me na obimisa mwana te naobimisa nde maladi ezotungisa yo. Papa akotisi liboko benda azobenda namoni papa abendi nga myome ane ebimisi misisa na makila. Abisinga alobi kimia yango ekoteli yo okobota na kombo na esiko okobota normal semaine yaki kolandelaki semaine na ngai ya okende hôpital. Ntango nakei nakomoka sikoyo libumu ekobosala nga mpasi nalali sikoyo natie motu likolo ya mbetu namoni papa ye kasi ya Moïse ye ayebisi nga bi mwana ngai nayebi ke ngongo banda ekozela ekoki ozobota sikoyo nava normal nafungola misu we papa aza te Nzembo fidèle ekoti nga na ndoko nabandi koyemba Nzembo fidèle moninga malamu pasitaka nazosisaka banzembo ya papa boye mamona kwa mongo mwana bimisi mutu nganga ya lokoti nga akotisi nga na chambre ayebisi nga biozela koforce te mwana yo ya bibi deja tiataka bagamba moko mwana bimi bazuba ya bi mwana baboko funga te maka ya bi
yo mutamia moboti ndenge nini mwana avandaki yo na nzela place miame evandaki yo na nzela place mwana avandaka oboti ndenge nini natele na bapasi na ngai na bandako ngai abi boyebi place nazwi mwana oyo te nazwi mwana oyo zala na sindembe te pamba sindembe te puta apesinga mwana oyo na memi soki papa longola nga mbiom te nalekaki na césarienne mais nzambe asali nga ngolu naboti na kimia yango nayebi na témoigne monene na ye yatango nyonso fidèle na maloba na yo yango naye kopesa merci na papa na bapriere na ye atika biso te nde oyo ngai nalobaka yango wana fidèle ya butu na moi